demo eza na ngambo FCC, demo eza na ngambo ya PPRD, même na ngambo ya Lamuka. Donc tozali ko invoquer moto tombaki so demo comme oyo isikisaki misala ya banguna nyonso. Donc ekita na minute na isika tu bazali ko lokamboka na biso bazotelema le président Fachi Beton fire moto akata na zanga etumba misala ya banguna fire na ngambo ya FCC na ngambo ya Lamuka na ba Assemblée nationale partout où bazali ko temela mboka na biso moto etumba bango ezikisa bango au nom de Jésus. La union sacrée oyo, population esengi. Pona biso batailleur ndenge tozali awa, il faut ezala changement ya solo. Mama materi biso na union sacrée, koto na boyokani. Ya malongo eza te, ezaka na ba parti. Donc côté mosusu kowe eza mwa bien nde bato bazoloba okuwa. Bamason na bakarele tosei ke même des fois pesa bakongole basala bazwi bapesi yango na balibanais na baindien ale babenga biso bakongolais tosala kikiu nalie mpana bango bafuta biso bambongo ya moke bambongo totombaka bakidanse banini eyebana esalaka nini bavignete kotomba bango nyonso bazokota kati ya union sacré wana po basolola madola courant mai makaseri mpe ekila dolar mpe ekita création d'emploi to basociété ya sika mpona bagene. Être cadre est une charge, non un privilège. S'adhérer à l'union sacrée, s'engager pour servir le peuple. Bakonzi boyoki L'union sacrée oyo, soki bosali malamu te, biso tokote note misala na bino ya mabe. Yoka sans population oyo ekoyoka sans. Yoka sans mal, okotransforme na suka. Et là, mon abalandi nyonso ya Yoka Son magazine où on a toujours chaque jour pour nous informer bino davantage. L'édition de l'ONA politique, président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a accordé mercredi 8 septembre dernier à Istanbul série moko ya ba audience on a plusieurs hommes d'affaires turcs ba investisseurs ya makasi pe ba futur partenaire économique ya RDC ba secteur rebelle ezala qui représenté local aviation agroalimentaire BTP mine topé ba énergie verte. Président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a sali penza volonté na ye ya kotonga partenariat gagnant-gagnant ko créer emploi pe ko investir na RDC ko kutana oyo face à face entre chef de l'État na ba homme d'affaires turc ezala qui vraiment toujours pona ko investir na kati ya RDC. Tokende na éducation we ba que ministre et enseignement primaire secondaire et technique Tony Mwaba ayamba ki collègue na ye ya droits humains Fabrice Puela pona kosolola makambo oyo etali ba élève o basali impliqué na vidéo sextape na oyo etali décision oyo école ezwaki kasi boye ba que ministre ya EPST a rassuré na collègue na ye que ba élève oyo basali excluté pona libela na système éducatif kasi basali exclu kaka na école na bango boza ba détail na commentaire oyo. Élève ya collège Saint-Georges Bacter ya sextape basali exclu na système éducatif te ndenge ba autorité scolaire ba annonsaki na présence ya ministre et enseignement primaire secondaire et technique Tony Mwaba mardi 7 septembre oyo eleki kasi bazalinde exclu kaka na école na bango pe lisusu esengeli boyeba ke bakoki kotanga na école catholique moko te yango penza ezali décision ya ministre ya EPSTT kasi ezali décision ya conseil de discipline ya école kolandisama na règlement d'ordre intérieur pe ya foi chrétienne ya église catholique. Donc bakoki kokende kotanga na bango na école mosusu ezali ndenge ministre ya enseignement primaire secondaire et technique Tony Mwaba a rassuraki collègue na ye ya droits humains Fabrice Puela oyo asepelaki te koyoka décision que ba élève oyo baza exclu pona libela na système éducatif
Ministre ya EPST Tony Mwaba apesaki na ministre ya droits humains procès verbal ya conseil ya discipline ya collège Saint-Georges na kati wapi mbano yango ekomami vraiment na polele ya kobengana bana classe oyo na école na bango. Décision yango penza ezwamaki mpona kostope hémorragie ya ba conséquences ya ba vidéo pornographique na bisika ya koyekola. Professeur Tony Mwaba bakisaki ke mosala ya EPST esukaki na kopesa mbano kasi o etali prise en charge psychologique pe judiciaire ya ba élève oyo etali ministère ya droits humains oyo ekambamaka epai ya Fabrice Puela pona ko recadrer pe kobatela bilenge oyo na lolenge bazala réinsérer na société. Nangambo na ye ministre ya droits humains a reconnaître que exclusion ya ba élève oyo na collège Saint-Georges ezali mesure moko exemplaire oyo esengeli ete ya bana kelasi nyonso na ba oyo basalaki déjà session ordinaire ya examen d'état. En tout cas, précision ya ministre ya EPST Tony Mwaba na dossier ya ba élève acteur ya ba vidéo sextape pe ba vidéo ya ba scène ya immoralité et sukisi ba confusion nyonso oyo epanzanaki na ba réseaux sociaux pe ekitisi penza surtout ba parents ya bana oyo mitema koyoka ke bazalaki exclu pona libela na système éducatif alors que mwana nyonso mwasi to mobali esengeli atanga polobi na ye ezala assuré na yoka son mag oyo bokozala informé tina suka. Après kozala déchu ex-gouverneur ya Congo central Atou Matubwana azali invité pour na comparaître na parquet général près la cour de cassation vendredi 10 septembre 2021 azali reproché pour na détournement il y a plus de 8 millions de dollars pe azala qui déjà mis à disposition ya justice na IGF. Kalabongo na Congo central Atou Matubwana destitué pe Justin Lwemba Makoso a commis officiellement gouverneur adjoint intérimaire ya Congo central ezala kilobi mercredi 8 septembre dernier na hôtel du gouvernorat esika wapi azwaki ba fonction na ye ba détail na commentaire oyo. Gouverneur adjoint intérimaire ya Congo central Justin Lwemba Makoso azwaki officiellement ba fonction na ye mercredi 8 septembre 2021. Ezalaki na kati ya cérémonie oyo esalamaki na salle ya réunion na hôtel du gouvernorat na Matadi. Après lecture ya procès verbal pe lecture ya message officiel oyo notifié, Justin Lwemba lokola gouverneur intérimaire na sommet ya province ya Congo central na vice-premier ministre ministre de l'intérieur, sécurité, décentralisation pe affaires coutumières Daniel Aselo oyo azalaki représenté na inspecteur ya territorial ya Congo central kozwaki tina ye liboso a prononcé mot de circonstance na ye. Na pesi nzambe tata merci pour na accomplissement ya elaka na ye. Nazali reconnaissant na chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na honneur oyo asali na province ya Congo central epai wapi tosangani na kati ya cérémonie oyo ya bozwi officiel ya ba fonction na nga ya gouverneur adjoint intérimaire pe représentant personnel ya chef de l'État na Congo central. Présence nanga na mutu ya province oyo ezali te motif ya règlement des comptes topé privage politique songolo ezali nde établissement ya état de droit pe na matérialisation ya vision ya tata wa ekolo. Na kosilisa boye te soki na pesi merci te na ba oyo batiaki mayele pe ton na bango pona concrétisation ya cérémonie oyo. Pour un rappel, gouverneur adjoint intérimaire Justin Lwemba Makoso a ponamaki lundi 6 septembre oyo eleki pona kozwa place oyo na sommet ya province ya Congo central kino organisation ya ba élection ya ba gouverneur pe ba vice gouverneur d'après annonce oyo salamaki epai ya vice-premier ministre, ministre de l'Intérieur, Sécurité, Décentralisation pe Affaires coutumières Daniel Aselo na Kinshasa. Na yoka somag oyo, bokozala informé tina suka.
Population congolaise va réagir na sujet à destitution ya ex-gouverneur Atou Matubwana na micro ya Arnaud Mbouya Perozet Kakenge. Ezalaki bongo mokolo ya lobi moleki mercredi septembre 2021 des séances salamaki contre gouverneur ya Congo central Atou Matubwana. Likambo yango etiki population kinoise kimiate Omonanga Albert Mukala. Bon, compte tenu la première chose au Tozanango na Congo, la président de la République na biso Asika. Alobaki le peuple d'abord. Ceux qui ont gouverneur, soit aux députés, ceux qui ont la premièrement intérêt à la population, aux autres la vie privée, na biso peuple to sepela na ote. Pour la ville province ya Kinshasa na journalier. Naza na point moko o nazo mona gouverneur na biso Gentili Ngobila. Tous les temps o azo sa la visite na ba usine. Awela ka toujours enveloppe na ye. Pour nanga ceux qui ba destituer Gentili Ngobila. Pour moi naza na ici. Pour intérêt na biso population azo côté ngote azo côté na ye moko propre. Alongwa. Parce que chaque année certainement je suis que cahier des charges ça. Na kati wana attribution gouverneur ezali na kati ya cahier des charges batasi année oyo mosani ya kosala plan oyo ya ville ya Kinshasa oyo esengeli a accomplir ezali so bamoni ka respecté que alongwe c'est simple. Je vais vous donner un petit exemple. Tozondakisa ya marché central bamama belelo bakoti chômage banda bakanga marché central ti lelo tozomona eloko moko ezosala te eza toujours enfermé balongola ye. Même si vous pas destitué si vous pouvez peuple congolais, tous en un moment où Sony Namboka, pour qu'il n'y ait pas de monde. Et pas monsieur à Sony, vous êtes tous moi occasion comme Malibanda et à Sony. Tant il y a retard à ma caméra vise sauter. Tu vois pour ça bateau, bah on fait évoluer biso. Nazote c'est non moins d'akisamuke. Ce que n'a pas le bas congolais mais bah comme on a bateau Namboka. Pour nous le comme on les a sauter. C'est quand on m'a besoin de ça bien. Bah sentiment sur l'odeur à bien. Pourquoi ne pas tout m'attendre, tout m'attendre, tout évoluer? Oh, il y a des c'est juste ma alongwa. Mais ils ont un niveau de famille, ceux qui non, ils pas posé ça la malamoté. Ban ceux qui bazali ba responsable. Faut pas le bélo papa na bango, ba le bélo te pourquoi? Pour nanga na ko répondre tant que non, na pe qui non, na ko lo ba que non. Bon, ça doit souffrir. Mais quant à lui, la zone on a pas ndeko nanga Gentili. On a encore le bakino et on se souvient ba journalier et on se bat ça et comme moi kanyaka nae yango moi que na bomela ngo moto on est la zone naza ko senga que non aza ko soutenir le président chef de l'état pour comme aza soutenir le chef de l'état yango na ko senga que non la ba député provincial ba ko kipe ko sala pende ba ko ko destituer ndenge ba sala ke pa ya papa la ngai nani oya matete nani ne rombungu boye adali extraté mama bona ko ikolo bakeno ba député na biso provincial ba vivre dans la poche ya nani ya Gentili Ngobila. Pour la monnaie étant que non je suis aussi un politicien parce que ko na kata poche na yango na monnaie que non au lieu que non ba lobela ngo pena malamu bango ba lobela ngo malamu te ba kenaki dans les côtés ko senga que non ba teka conscience na bango na likolo ya mbongo te pour que non ba ko changer au kino ba longola yo ba tino na province pour que no bande la vie à zéro yango étant que non ba dali ba député provincial ba landa et guide ya chef de l'état pour de koyeba ndenge nini ya tonga mboka na biso na ngambo ya population bango basengi kaka autorité ya mboka pe bakonzi ya mboka basala mosala na bango na lolenge elongobani kolongola kaka ba gouverneur ya ba province ezali nango likambo te kasi bomeka pe koboka liso na ngambo ya gouverneur ya ville province ya Kinshasa parce que azali kotambusa République démocratique du Congo pe ville province ya Kinshasa malamu te ndakisa batalisi lisusu na ba député provinciaux bomeka un peu kofongola miso parce que bao bafongoli miso na Congo central bazali pe kaka bandeko na bino de ba député bosala parce que population azalaka toujours na confiance na bino mais bino bokomi ko tambola na bino na poche ya bato bozotala lisusu intérêt ya population te bozotala intérêt na bino moko biso awa na yoka so Mike tolobaka l'union sacrée c'est travailler pour le peuple bino bozali ko sangana pona ko travailler pona mabumu na bino biso pe tozali ko mona boyebele 2023 kala mingi te bokoleka lisusu na quartier nani na commune ya nani po bokosa bato
kaka ndenge tomesana koloba na mboka ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo papa solution moto akotikala impini azali te oyo akosala mabe akozala pe pini na makambo na ye ya mabe azali kosala ba gouverneur boyebele population atelemi akomi déjà liso likolo ya liso mpona kotala makambo na bino ya mabe na yoka somak oyo bokozala informé ti na suka. Pona oyo etali exploitation illégale ya ba minéraux na Sud Kivu, Assemblée nationale atindi délégation ya 8 députés pona kozwa ba information sur yango détail na commentaire oyo. Na suite ya ba révélation pour na exploitation ya miyibi na ba minéraux na ba entreprise ya ba chinois kuna na territoire ya Mwenga na Sud Kivu, bureau ya Assemblée nationale eyebi bongo na kotinda délégation ya 8 députés nationaux oyo ekambami na Jean-Claude Kibala pona kozwa ba information na mission yango ezali composé na ba élu ya Sud Kivu pe ba membre ya commission environnement tourisme, ressources naturelles et développement durable. Bakozwa kaka ba information te sur ba exploitation ya moyibi ya ba ressources naturelles kasi lisusu pona likambo ya mine na Sud Kivu oyo bato ebele bazali kolobela yango wuta une semaine moleki. Ba video epai wapi ezali kolakisa lolenge ba entrepreneur chinois baza koboya ba délégation officielle bakota na ba carrière na kati ya réunion ya conseil de ministres oyo elekaki bongo mokolo ya vendredi 4 septembre. Moleki, Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde Kenge abengaki gouvernement aeba na koagir contre ba auteur ya makambo oyo ya mabe. Oyo ezali pe ko faciliter na présence ya ba groupe armé oyo bazali ko empêcher l'état congolais et ça la contrôle na yango. Gouverneur ya Sud Kivu Théo Kasi azui mokano ya ko suspendre ba activité ya ba société chinoise oyo bazali ko exploiter na ndenge ya mabe wolo na territoire ya Mwenga kuna na Sud Kivu. Kasi awa na Kinshasa, ministre ya mine Antoinette Samba asepeli te na décision wana pe alobaki ete décision yango ezali ko violer code minière pe asengi na VPM Daniel Aselo Okito a instruire na gouverneur ya Sud Kivu a rapporter te yango parce que ezali mabe. Biso awa tosengi kaka na gouvernement tope na ba autorité ya mboka bayeba kotelemela bato oyo nyonso bazali ko exploiter ba richesse ya Congo na ndenge ya mabe pamba te kati na yango nde Congo ekokende liboso totonga Congo pona moto moko te kasi pona bien ya bato nyonso. Biso awa toza kaka kotala pe tozali kolobela makambo ya mabe oyo bino bozali kosala kaka ndenge tomesana koloba soki bo continue kosala mabe so ekobeta makaka ndenge mesana kobeta awa na yoka son po biso tolobaka na yoka son mag oyo bokozala informé ti na suka. La Moka plateforme o ekumba makana Martin Fayulu pe Adolphe Muzito bakosa la marche le 15 septembre 2021 pour na soutien ya ba institution kasi baimboka batelemeli yango balobi ezali bongote balobaki na micro ya Suzi Mwenda. Kandenge bandeko ya Lamuka na part na bango ba anosaki bongo marche pona ko soutenir ba institution ya République démocratique du Congo. Likambo yango esali ke rédaction ya yoka somage kita mokolo lelo sur terrain jeudi 9 septembre 2021 pona ko yeba jour pour jour le 15 yango ekozala ndenge nini eloko nini population bazali vraiment kozela na marche yango. Est-ce que bazali contre to bazali pour contre marche oyo ekobebisa to pe ekobongisa République démocratique du Congo. Oui, comme on a rasifira. Ezali mawape pasi na motema parce que bato yozo tangela biso wana nazana monoko kilo ko tanga Lamuka to bato a décidé ils nous ont parlé sur la vérité des urnes mais depuis autrefois abulungani na kati ya mokili bazongeli résistance on ne comprend pas comment bato bazana kati ya résistance peuvent au même moment soutenir les institutions en place na oyo toyebi elobeli na bango na nzela ya ba porte parole na bango ils veulent marcher pour na côté les mela makambo yetali seni to
organisation à CENI, soi-disant, va dépolitiser CENI. Quelque chose qui est un peu difficile. Ce sont des intellectuels, mais qui ne savent pas aider le petit peuple à comprendre la différence entre CENI politisé et CENI non politisé. Aujourd'hui, les 15 et même au-delà, il y a les 15, la vie va continuer. Rien ne peut nous amener à être dans la peur. Batoba Bima, Bakenemisala Nabango, Bavake na préoccupation Nabango comme prévu. L'État va prendre ses dispositions. Na trichement, il y a la police qui est appelée à faire ce travail, il y a protection, il y a Batopé Biloko Nabango. Donc le 15, la vie va continuer comme autrefois. Donc, pour la population, il y a la ville de Kinshasa. Pourquoi pas, la population, il y a la province, il y a la République démocratique du Congo, de pouvoir se prendre en charge par le fait que se prendre en charge ne veut pas dire qu'au Tambola. Tant il y a Kotambola, c'est l'équipe. On a eu du temps, il y a Kotambola pour les raisons que nous connaissons. Aujourd'hui, toutes ces raisons-là, et c'est juste et Yanonayango. On ne voit pas le pourquoi on peut continuer à marcher aujourd'hui sous prétexte il y a que nous voulons soutenir les institutions en place. Ah, maman, nazo kama makasi ndenge bato ala muka bazobongisa marche oyo bazobongisa les 15. Marche yango pe bazobongisa ngo tina nini tozoyeba te. Donc pour nanga na yebi ke bango bazobunda na poto kende na dialogue. Autrement, awa bango ba décida ki to kende na élection ya 2023. Awa biso pe to lobi 2023 ekoleka te tozo kende na bango élection. Bango ba bongama batika mobulu baya to kende na élection to kende ko bunda. Mutu o kanya sur le terrain ye wana ndako bima président. Merci madame. Nazo loba pona bandeko na biso wana makambo pena bazo sala pena na mboko oyo tozo comprendre ngo te. Et puis tina marche na bango wana tozo e bango pete ke marche wana bazo sala lango nini. Biso tondimi na biso ke ba loi nyoso o epesami na parlement. Biso tozo pour ba loi nyoso wana. Tozo soutenir rango pour que mboke sala nini ebonga peuple congolais bazala na kimia. Tozo senga na gouverneur, tozo senga na ministre intérieur, bacha ba policier bisika nyoso bango bakoko bimela babimate po ekopesa trouble. Osoki bakale bango babimite moyen biso pe IDPS to ke attaquer bango ezate. Po to kolinga te to mona bango ya nzela. Merci ndeko mwasi elora liboso na rolobake eza manki ya message. Pourquoi? Parce que la muka bandar na biso na masolo ya vérité des urnes. A solo la vérité des urnes est simbité. Utawana to mona rabango sur ce terrain ni déclaration. Alors monsieur Faoul na mozito ba comprendre que ba vandi tango moulayi si terrain ba bungi. C'est pourquoi faut pas créer quelque chose pour que ça que ba kufate bazali. Et en plus, on va soutenir institution. Quelle institution? Ceux qui vraiment vont soutenir institution. Ministre de l'économie, dans le Cambodge, va produire surgelé. L'or Golia, Thompson, Biodi, Soso. Combien de fois va venir de quoi fake? Ceux qui vont de quoi la mouka va soutenir institution. Et l'eau ya yambo. Va marcher dans le Cambodge, l'or Golia. Donc on marche pour de l'économie analytique à Malamu. Il y a que soutenir vision à chef de l'État, il y a que soutenir peuple congolais allié à Malamu, Amela Malamu, Alata Malamu. Si réellement M. Mozito on a failli, balingi peuple congolais, oh bango bakina kobe la tango c'est que les peuples sont derrière nous, les peuples sont derrière. Quel peuple va si bango? Si réellement vraiment bazana peuple bango babi peuple, va soutenir ministre de l'économie dans le Cambodge va produire surgelé. Bandeko batelemeni na bango likambo ya kotelema na nzela pe ya ko marcher balobi tozali na besoin Congo kende liboso tozali lisusu na besoin ba guerre d'esprit te ba guerre tribalité tout ngamboka na biso na makambo ya malamu kotelema kobima ekrea kama makambo ebelenda kisa ba perte de vie ko bungisa biloko ba kumususu parce que bandeko batambola kana ndenge ya mabe la police peza ka liso likolo ya liso pona kotelemela bato nyonso basala ka mabe bango na ngambo na bango baboyi na bango makambo oyo bino boko sala ya mabe ebima na kombo ya parti ya UDPS parce que bango nde bazalaki ba hotel ya kotambola na nzela pe lokolo ba institution ya mboka ezali kotambola malamu bazwi na bango mokano ya kovanda ya kozala na sima vision ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bakisela ka papa solution oyo ezali ko pesa solution na makambo
makambo na bango nyonso biso pe awa tozali kaka kotala pe tozali kozimele kaka ndenge tolobaka liso likolo ya liso biso tokozala kingi na mboka pona kotala moto nini akotambola malamu moto nini akotambola mabe pona ko dévoiler to pe kotalisa makambo na ye mabe azali kosala na reste ya population biso awa tolobi oso eyokana kite so eyokani bandeko boyebela po makambo ya boye aha biso tokozala kaka wana pona ko informer bino ti na suka. Totunaki na population entre papa na mama soki baboti mwana nani oyo aza na droit ya kopesa mwana kombo et surtout que papa soki nano abali maman te population balobi na micro ya Naris Kuyena motune tunamaki lelo na kati ya libala mama na papa entre bango mibale nani akoki kopesa mwana kombo likambo yango bapanzisango ya yoka somaga bazalaki wana na ngamu na bango tolanda komona ngai papa landa ke monga na Jean na kati ya libala parent mutazana droit kopesa mwana kombo donc mobali soki obali na mwasi yango officiel te bon na bonzambe etant ke ngai nazali chrétien kimbaniste na bonzambe mpenza fo kobala mwasi ya eza te ke lelo oyo ozwika mwasi otie na ndako ndenge boboti bana mitano motoba wana aza mwasi na yo te ozana na ekobo la logique des choses pour bala mwasi mpona ngai étant que naza chrétien kimbangiste na mibeko na biso en tout cas oyo atangami officiel mwasi na yo oyo prédoté l'état yebi osali mariage civil osali religieuse nde wana nde libala ya solo solo mais na logique des choses moto aza na droit mpenza ke ya kopesa kombo oyo azake abali mwasi wana na mbongo famille ya limbongo l'état yebi ye epe lingomba yebi ye wana nde mpenza nde okoloba mwasi na yo mais oyo ezali ke yo otieka mwana mwasi bato na ndako oboti na ye bana mitano motoba o mwasi na nga wana mwasi na yo te toujours bozaka na ekobo normalement mwana azalaka mwana ya papa mwana azalaka ya papa papa moto abotaka moto abotaka teke papa moto aza na droit ya kopesa mwana kombo bon soki papa abali mama te c'est que mwana wana mpe aza mwana ye te parce que mwana wana la longue au fur et à mesure soki asali mbongo soki akozala eloko te parce que akobénéficie eloko te parce que aza mwana ye te toboka mwana na ngai oyo obali officiellement okebala ye bali mama na bango oza na droit akopesa kombo mais soki obali ye te mwana wana aza mwana yo te bon en tout cas bato bawelaka bakombo noki nécessairement mama obe papa awelaka au apesa kombo na mwana alors banga na toloba ne bandeke mwana moto apesaki kombo aza papa batika makambo kowela wana même na jardin d'Eden tomona ngo nzambe apesa biso biloko nyonso abe opesa kombo parce que biloko wana nyonso wana ezoko appartenir na biso donc soki eloko eza ya yo oza na droit ya kopesa kombo donc bafami bawelaka wana eza ti ya moko te soki bapesani bazemi na nzela oyo aza na droit ya kopesa mwana kombo aza kote ya mwasi wana nde bakopesa kombo parce que apesaki ni 100 francs ni 50 eza lokola eloko atiki yango na mopepe me baresponsable oyo bakopesa mwana kombo baza baoyo bazwi charge ya mwana na bango okola ya libui na zemi ntina ndenge avoti wane bakopesa kombo bali aza na droit te bali aza na droit ya kopesa mwana kombo soki abali mwasi na ye akene na ndako wana aza propriétaire ya mwasi mpe na ya zemi wana akopesa soki atiki zemi na nzela aza na droit na eloko te mais soki mwasi azwi zemi alandeli mpe zemi yango mpe baparent mpe bamoni ke oyo aza responsable peut-être eyaki bongo mais aza na susi yake abala mwasi na ye wana ezaka mosusu soki bamoni ke aza mpe fidèle akopesa mwana neko mais soki azaka babarbare ndenge bazotambolaka boye moya pesa mwana moko komasa te papa bobalaka nanu basi na bino mpo bozalaka na droit likolo ya bana na bino ata opesi mwana na yo kombo moto akolandela yo aza te biso tolobi bapapa boyebela ata kutu na kati ya jardin d'Eden mobali nde azalaki likolo ya nyonso na yoka somak oyo bokozala informe ti na suka.
Nangambo ya sport, 3e journée éliminatoire du monde Qatar 2022, rencontre à Ekozala entre Léopard et RDC na équipe nationale ya Madagascar. Biso awa na yoka son maga, to souhaiter bonne chance na Léopard et RDC, to zali ko espérer na ba résultat ya malamu po fimbu e beta maloko la ndenge mesana. Comme une rubrique qui a bien-être, lelo tokolo belabino ba verti yanga inga etope ozei. Bolanda ba détail ya malamu na mongongo kitoko ya Narit Kuyena. Bolanda bien-être. Lelo na rubrique na biso ya bien-être oyo boyebi to biaka bino nini boki kosala pona santé na bino nengo to eli bino ozeye to pe lisusu ngai ndenge to bengaka na lingala eza plante herbacée na famille ya Polygonaceae pe eza plante sauvage botamaka na Afrique Europe pe na Asie du Nord koleka lisusu na Amérique du Nord bosimbaki botamaka lolenge ebele ndakisa ozeille sanguine patiente ferrée pe petite ozeille pona koyeba différence nango ya Afrique ebimaka ya kokabwana pe mulai pe ya bachinois ezalaka bafeuille minene lisusu ya Amérique ezalaka lokola bafeuille ya Congo bololo amanifestaka baprovitamine pe bavitamine lokola vitamine C, vitamine A, vitamine E, vitamine K, vitamine B2, vitamine B9 aza lisusu na baminéraux fer, magnésium, calcium, manganèse, cuivre pe zinc bosimba kenga inga eza légume moko oyo eza apprécié depuis antiquité petit siko endimama nango surtout epai ya bamama pe bilenge basi toseleka ngo po to rater biloko ya boyete po yoka sa mag esi elobi po etika nango jamais kokosa pe ekoloba ti na suka. Ah oui, tokomi na suka ya édition ya mokolo lelo soki bosepelaki na yango na bandako bopesa merci na équipe technique pe rédactionnelle mobimba ya yoka sans mag Suzy Mwenda azalaki sima ya caméra pe na montage tozalaki na Arnold Mbuya Mirandako ngai na bino tokoki kokabwana te soki topesi merci te na PDG Katende Tumba Delphin, ambassadeur Yaba, parlementaire de Bougnonso, na le coordonnateur Jean-Blaise Chitengepe, na héritier Lukoji, directeur des programmes L'Homme Intègre, na dédié édition Yamokolo Lelo, spécialement na Tour et Mazingu Pomba Ballon, et le on la Falco Lukubika, Ngaina Bino Tokutani, Mikolo Ezalikoya. mpona biso batailleur ndenge tozali awa ifo ezala changement ya solo amamateli biso na union sacré po tozala boyokani ya malongo eza te ezaka na bapati donc kote mosusu koke eza mwa bien nde bato bazoloba okura bamason na bacarele tosei te mebe po bapesa bakongole basala bazwi bapesi yango na balibanais na baindien ale babenga biso bakongole tosala kikiu nalie mpana bango bafuta biso bambongo mwa moke bambongo totombaka batitance banini eyebana esalaka nini bavignete totomba bango nyonso bazokota kati ya union sacré wana po basolola madola courant mai makaseri mpe esila dolar mpe ekita création d'emploi to basociété ya sika mpona bagene être cadre est une charge non un privilège s'adhérer à l'union sacrée s'engager pour servir le peuple bakonzi boyoki union sacré oyo soki bosali malamu te biso tokodenonse misala na bino ya mabe yoka sans population oyo ekoyoka sans yoka sans mal okotransforme na suka. Demo eza na ngambo FCC, demo eza na ngambo ya PPRD, même na ngambo ya Lamuka. Donc tozali ko invoquer moto tombaki so demo ya Komoro. Oyo isikisaki misala ya banguna nyonso. Donc ekita na minute na isika tu bazali ko lokamboka na biso bazotelema le président Fachi Beton fire. Moto akata na zanga etumba misala ya banguna fire.
faya na ngambo ya FCC na ngambo ya Lamuka na ba Assemblée nationale partout oyo bazali kotemela mboka na biso moto etumba bango ezikisa bango au nom de Jésus.